Bonjour, bonsoir. Balandi Malam TV partout et si vous allez, tika été Zambi Tata, à mon abino, à Baxelabino, ebele na kombo na Yesu Kristo Masia. Vraiment, la ligibino, banson et si vous allez. Vraiment, nazali simplement Malam TV, na ebele kote yo kope sangai, ngape na kope sayo, nde tina nangai. Liboso na yo ndeko lelo toza na émission na biso ya ba femme de valeur kuna nde esika tolakisaka biloko nyonso oyo tozali nango ya koteka lolenge nini mama okoki kosala ba concordance lolenge nini mama okoki kolata lolenge nini mama pe okoki kozala vraiment mama kati ya ba mama yango na tina ya émission oyo femme de valeur parce que tant oza femme de valeur oza mwasi ya motuya oza mama ya bwania nde vraiment yango wana tina na ngai liboso na bino bongo yambo ya kobanda émission na biso vraiment tobondelaka liboso totiki moma oyo na maboko ya nzambe po nzambe nde akamba biso nzambe nde azala na biso na kombo na yesu kristo masiya tobondeli nzambe papa napesi yo merci parce que yo oza nzambe le véritable dieu père de gloire l'homme de kaeli papa yawe naye kotika moma oyo na maboko na yo ebandeli mpe suka nzambe yo ozala na biso père parce que biso toyebi eloko te yo nde oyebi nzambe na ngai nyonso ekozala ya yo te père de gloire ezala mosika na biso na kombo na yesu kristo makita nyonso ya banguna bapla nyonso ya monguna bakomplo na bango nyonso ya butu mpe na moi nzambe na ngai ezala nul sans effet na kombo na yesu kristo masiya nabeleli yo na ntango nzambe yo o renie ozala na kati na biso na kombo na yesu nyonso eza ya yo te po te sika bana na o basanganaka monguna mpe atindaka baoya ye oyo nyonso azwi manda oyo nyonso azwi mission mpona koya kobundisa bato mpona koya kodetrui bato seigneur azala paralyse na kombo na yesu kristo masiya libulu oyo azotimola pisome 35 likolo na ye ye moko akota na libulu na ye maloba na ye landa ye moko mbeli na ye ezongela ye moko na kombo na yesu kristo masiya paske oza nzambe papa azwa lokumu zwa ke apotre bongi na masanjole nakangi émission oyo na maboko na yo motu ya mabe akomona yango te nafongoli misu ya bana na yo bamona nzambe na ngai parce que yo oza nzambe zwa lokumu zwa kem apotre bongi na masanjoli merci père de gloire amen amen me bien aimé sans nzambe eza compliqué yango ya kobandaka nyonso esengeli mpenza tokumisaka nzambe mpo nzambe tata nde mokonzi mama ba femme de valeur nalingaka bino mingi ka nde nalobaka nalingaka bino mingi eboyebi malamu vraiment nalingaka bino mingi na kombo na yesu kristo masiya merci beaucoup na bae nyonso bamama nyonso bozali kosabone merci na bamama nyonso bozali kopartage koeme sika ete nzambe tata amona bino mpe bozali ko pe nyonso bozali kosomba bozali kobakisa implisi na kati na chaîne oyo tika ete nzambe tata amona bino abakisela bino ebele bozanga eloko te na kati ya mabota na bino génération à génération voilà lelo tozali na émission na biso ya femme de valeur wana tokobanda lolenge tobandaka toujours tobali na mafuta na biso l'huile ya beurre au karité l'huile oyo eza carotte oyeza beurre au karité eza kaka bantretieka ya nzoto esalaka bien makasi l'huile oyo eza na l'huile oyo mpe okoki mpe kosalaka mpe bamassage mpe na elongi na londenge ya basine de vs vraiment l'huile oyo esalaka bien mama poso na yo esengeli ezala sika poso na yo esengeli engala ekozala malamu mingi voilà toke na bacreme na biso bakreme oyo e aloe vera nde makamu aloe vera nde makamu creme oyo eza kitoko ya kosakana te ezobota poso ezobongisa poso mama bima mpenza na citation ya hydroquinone eza malamu te eza kaka mpona bien na yo ete mama soki mavambanu ebeti yo na elongi ekomi komplike mwa otya poudre eza te po soki posono na kati eza mabe mama okobamba bakushe ya bakushe posoki ozala noka mowumbu ya bakushe ya bakushe ya bafo de te esaa kitoko te tika ye yango creme yango oyo oyo eza ya gomage voilà mama soki ozala mato ya koyoka oyoki oyo eza tube tibe oyo elongolaka batashe elongolaka bapoint mort elongolaka nkubuka nyonso eza na elongi na yo
crème oye ko sokola elongi ndio okotia na mafuta na yo mukie kaka vraiment esalaka bien esengeli o dégajaka dégajaka pe mikili sa ka bien makasi. Voilà toza na ba poudre na biso ba poudre oyo libre ezali yango oyo nga na tie ba poudre ende yango nga na chaka poudre oyo yango nde ko ngai mama vraiment soko zana bon meseno mingi ya kotia ka fond de teint esengeli ko banda ko diminuer muke muke parce que ba age zo pousana ba poso ba ndi ko lemba biso fond de teint ezali moko ya cause ya ba ride na kasi ya elongi fond de teint le bisaka elongi fond de teint bebisaka soko meseni mingi na fond de teint mukolo tia fond de teint ozo muno ko muno ko la koko o elongine ko mabe donc esaka kitoko mite mais poudre libre a botsa ka poso a sala ka bien nga tia ka sou fond de teint mama meka poudre oyo oyo 4 ans yango na teki yango na réseaux sociaux avant kutna ba noté kango na réseaux sociaux na banda déjà ko te kango avant ba mama baza ya ko sepela na ndenga mukete ba baloi ba meka kaka salandimbu biandimbu etika liyo na nosombite tozo zela yo bongo poudre oyo etambolaka na poudre oyo poudre onde yango ye yonga na tie na se soko zotala nga bi ozomona ke awa na awa na awa zo flashe par rapport ya awa ye abombaka poudre na se o tie sukwa pesaka lumière mama vraiment et ça la ka bien bon soki pe oza la bo mese oza olingi pe lisusu e wu mela yo bien awa na za na ngote me mikole ko ya na kokotsa ngo eza na mai moko ba ba, ba fixateur au pompe ne longi pou et ko 20 € maquillage 24h/24 awa na za na ngote lelo mais na ko commander ngo na kokotsa ngo voilà to za na ba rouge élève na biso babi bongisa mbebo bongisa mbebo na yo eza la lokola bonbon nde esalaka bien voilà oyeza ba rouge élève na biso soko tie rouge élève oyo nga na tie yango yo o tie ozui guyan o landisi mukie ezo sala poso mbebo lokola bonbon yo sa be tozo kola tozo nga susi mate toko sa suba makiage te lokola ba jeune fille na biso te biso ba mama esengeli pe maquillage na biso ekomi pe kozala léger et kozala malamu mingi zala penza mama vraiment ya boania femme de valeur pliqué en haut partout okoki kosala maquillage te lokola mwana 20 ans quand même okoki kosala maquillage te lokola bana ya 30 ans quand même tu sais comme ba 50 tozo kende mama et sengeli pe lolenge na yo pe ya vraiment et kende pe na lolenge pe ya age na yo nde esalaka bien to comme kozala na ba koko mama eh nous sommes tous les deux à 20 ans. Nous sommes tous les deux à 20 ans. Nous sommes tous les deux à 16 ans. Bon, nous sommes tous les 20 ans. Maman, nous sommes tous les deux à la salle. Côté. Voilà, par où j'élève la bise. Ezali, la benga kaka. Voilà, poudre, on a payé. Oh, Eza poudre à pembe. Batsaka ne longi. Et ça, ka bien. Oh, pe pareil. Oh, on a l'accès qui wana Eza. Yako, landisa, likolo. Maman, benga na privé. Toko sur la malamu. Eko sala yo kitoko makasi. Balobi sala ndimbu dia ndimbu ozo lia eza ya yo mama. Me oyo zo bomba eza ya yo tie. Fantasy e elo alito yo na la tie zali. Nga benga ngo bizembedi ya. Bizembedi. Bwa kama eza leje o bwa ki ango. Vweme saka kitoko makasi. Baba ki oye zali na zala ngo naba kuler nyonso. Lulenge yo kosale ya. Et l'ambana yo. Voilà ba bracelet o ezali mikolo eza pe tondisa na loboko o eza bracelet o peza bracelet okoy ko tondisa nga tika mi bale. Lokoy ko tchano pe mi 4 eza kana ndenge babika sala ndimbu bien ndimbu nde zo sala bien. Voilà toza na ba bracelet na biso bracelet o ezali na bag na ye. Bracelet ezali na bag na ye. Eza na ba couleur nyonso mama bongisa loboko na yo eko sala bien makasi toza susu na natanga koloba loba te ba bracelet yango ya kitoko mama balobi balata ka sala ndimbu dia ndimbu ozo lia vraiment eza ya yo me oyo zo bomba ta neti yepe akokende pe na ye babi sala ndimbu dia ndimbu ozo lia eza ya yo me ozo bomba eza nango ya yo te mama
Lia mela ta unza ba pesio na mokili nde kozala bien mais surtout likamu na mutu te surtout mingi mingi zala na prière bima penta na distraction maman parce que l'air est comme grave l'air est comme mal donc tant que zala na o mabe banda kala kaka te ba na biso tende le te koyeba pe malanga makama ono so osei a e futu muki sinyonso donc esegeli maman ozala penza nakati ya boye bizala vraiment mama zala yo bima na distraction yo sa malamu tie esengeli penza ozala ka pe na tangu pe ya yo ya kobondela voilà tala ba brasile mama pongisa loboko kanga fota capture tindela ngai nde kosala bien numero na ngai yango wana ezoleka na pesa ka prix awa te prix toujours na pesa ka na privé pe na pesa ka pe prix te na commentaire benga ngai ba moko tukuyeba soko to so na sola kitoko mama na sola kitoko ndeko na ngai vraiment ya osakana te so zwinga problème c'est que nza mabe na solo la ka bien na ndenga osakate na motema motema munene motema pe ya kokita pe patience ya ko comprendre penda bande ko na ngai voilà ba bracelet on a lati ya ngoyo na za pona bino za batinda kinga pona bino voilà ba gumeti ya ngoyo tondisa loboko na ndenge ya kosakana te ezo sala pe bien eza ba garantie na biso ba sie nzulu kaka te voilà toke na ba bracelet na biso awa eza ba bracelet ezali vraiment ba bisala ndimbu dia ndimbu o eza ba bilo ya matoi kanga photo na ya capture selon elamba na yo mama. Mama sekilo zakana tour si na yo vraiment ya ba fantaisie na yo et que ça la bien. Koze la ka ateke fête nde bandi ko luka fantaisie te. Zala ka na ngo deja na ndaku. Jour ya fête okomi tungisa masusu te parce que biloko na yo ezali na ndaku. E bala tarapeka na fête te. Na kata ndaku na ope o vandi na yo pe o lati pe kitoko. Yo lati la ka surtout penza mobali na yo. Surtout pe bana na yo ba no pe fo ba mona ko na tete ya kitoko mobali no pe fo mona ko na lelo ya kitoko koza la ka te bando la mba kitongo mama ka na suki ya singa na mutu ka na roba mulai na roba pinjama ya mulai te mama ya nini yango ya nini yango bandeko yeso akufela ki one kulusu oyo za na sengo mawango ya nini me matoza na mawa okwepo masque mawa okwe po masque na ope mawa ba kwe ba yeba na bangote me singe loza la vwema bien na kata nda kuna yo sokoli o lati kitoko batu ba ya kotala yo ba ya kotala yo te me sase li zala kade an ambiance wana oso ki masque wana se beti yo po rekipere e komaka pasi singe le koza kade an tendance nde saka bien makasi vwela ba blan matoy tozo leksa yango wana weza bracelet e la kape kitoko penda makasi itala bracelet eza kitoko bracelet oyo okoke na epe na eloka litoyi oyo moni epesi na ndenge ya kosakana te voilà balata ka babisa la nzimbu dia nzimbu benga biso awa kaka na masolo ya bien ndezo sala bien oyo eza ba montre couleur rouge couleur vert esilaki ekoti lisusu voilà couleur vert ya ngoyo voilà noir ya ngoyo bongisa loboko na moins cher na malamu TV olati kitoko na ndenga osakarate mama zala yo bima na zone ya complexe ezo sala kitoko te lata na calcule lata na calcule to kombina ba makambu ebele bele lata na calcule nde ko sala bien makasi rentrer ya bana scolaire pe ezo ya charge liboso tali pe tout ça ngulu ngulu te koke na loyengete ça c'est pas bon aussi esengeli to sungana et kozala malamu mingi voilà babiloka cher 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 makasi mama esengeli ko doser mwa mukie talaka lolenge ya ba charge na yo pe tout ça ofungula porte te voilà malamu TV nambo ya wane lo babiloka matoi yango yo benga biso na masolo ya bien ndezo sala bien makasi balata kaka ba bien la teli eza identité olata ka wapi mamola ta ndenge nini voilà eza ensemble
kanga fota quartier olata ndenge nini mama e mama yo lata ndenge nini voilà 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 ensemble ngo kanga fota na quartier otinge lingai je suis disponible vraiment passez commande na yo benga malamu tv n'hésitez pas je suis là vraiment pour vous vraiment ah la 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 ba benga kaka benga biso ah kaka na masolo ya bien nde sala ka bien ba biko seka et pesa ka santé eh boni yo boni bio boni yo bio yo bongo na nga yo bongo na biso eh to seka te eh ani yango esengeli to seka ba biko ta pona wenza ginga sanye wenza matete yango yue kota pona et voilà Malamu TV number 1 benga biso na masolo ya bien ndezo sala bien weza ensemble wenza kinga sanye wenza matete ba benga kaka benga biso na masolo ya bien ndezo sala bien mama esengelo lata mama esengelo sala wow Neto ko zala wow mama. Kobo sala Pierre te mama. Zala ka mwasi a losambo parce que ba surprise eze ebele. Banguna baza ebele. Banguna baza ka baluka ba kota flesh yo pe zaka na ba bondeli. E ko zala malamu mingi kobo sala nzambe te. Vraiment yikampi ko na Pierre. Te mala Pierre nde ko zala bien. Voilà, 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 ma semble à moi qui toko, et zo le ka. Mama e, ola taka wapi. Mama e, ola taka ndenge nini. Voilà, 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 voilà. Voilà, ma semble na biso ya ngoyo. Merci beaucoup. Na ba fantasy, na tambo la ka penza, na catalogue. Soki, o sepeli, na ba fantasy, o na poni, na lakisi. Okangi fota capture otine linga na WhatsApp numéro langa toujours ya wana ezo leka soko lingi o mona nyonso parce que nyonso na laksa ate wana na kotinde la yo catalogue obenyinga e osenga catalogue na kotinde la yo wana oponi me ko senga nga catalogue te pote ozana mayele mabe oyozo kende luka po yo pote ka te soko lingi o teka salela intelligence na yo salela sagesse na yo nzambe a conduire yo e kozala mala o mingi me ko ya ko sondete ozote ka combien pesa na ke catalogue ozoke ne ko luka ça ce n'est pas bon nzambe a ko pambola yo te lingaka osala ka likambu selon révélation selon saint esprit a sunga yo nde e kozala mala mu mingi merci beaucoup tozo continuer voilà to bandina ensemble la biso ya pantalon Babi balata ka salandi mbudi andi mbudi. Voilà tala ensemble na biso pantalon bien vraiment travaillé maman. On va ni penza kitoko hein. On va ni penza kitoko à l'aise na ndenge ya kosakana te penza. Vraiment bien travaillé joie détail. Ba tonga penza na ndenge ya kosakana te. Eza ensemble vraiment ndenge ezali maman okola tango na ndenge no sokobima. Voilà pourquoi mes mains peinent à sakinayo. Voilà ça qui au paysage. Quand les tons chakaka, bah harmonie. Ne sala kabie ma cache. Soko ligi saki okangi photo saki. Ezo kende na chaussure. Voilà bah benga kaka benga biso. Ne ekosala bien ma cache. Pantalon oyo ezali eza vraiment disponible. Oyeza ba nouveauté oyo ekoti. Voilà ma benga à kaka. Voilà ma maman ensemble na biso. Il y a pantalon et zapisou sous la couleur oyo. Na kina on a bracelet oyo pinza. Et ça li ka na kati ya ba harmonie. Et za pantalon. Na li pouta na yena moutou. Vraiment oza à l'aise. Na benga o sarate. Ta la manche. Manche penza et kenda vraiment bien travaillé. Voilà, n'allez pas pas au moins. N'a qu'un n'allez pas passer. Il vous souvient que moi talon. Donc, ce de quoi la talon pena talon. Au coup, ça au pena n'allez pas pas. On peut bien que ça la bien. Voilà ma papa yango. Il papa on a lati yango. Aza à l'aise comme passé. Aza a des couleurs. Vraiment. Et au sala kaka ba bien. Papa yango so ni papa kan photo
Ni sandal. Quand une photo. Quand une photo. Sandal, elle est en français. Eh, il va te m'accolomiquer. Quand une photo. Attends, la sandal au pied. Ah, ok, bien. Basket, na pantalon. Voilà. Bah, bien, gabiso, à cana, ma souleur, bien, des os, ça, la bien, ma casse, tout, la ça. Malembe, malembe. Malembe, malembe, kaka, tu diati, là. Oh là là. Voilà. Le papa, au canier photo. Mon hier, le papa au pied. A qui peut amour oui papa a pas amour dans ma colombine 42 maman là t'as 42 au dendi na yon a dit papa voilà où est ça 43 37 non, 39. 39. Sandal. Voilà. Quand on a photo capture au Tindi. Et qu'on a la bien, ma casse, taka, babi, salandim, boudiandim, ouais. Et tout le ça, ça. Après ça, tout le ça, babi, l'amba, la biso. Il en bas et Zali va voter et côté la dengue à cause à canaté maman salandim boudian dimboué talali papa et balata kake de la mouba couleur vraiment balata ka tala sandal et ya boui yele ou ya pas photo maman c'est gali ou lata. Singeli olia lokolo fwe solo la ka lokolo e singeli e solo la penza solo la likolo e kosala yo bien lokolo e singeli e solo la ndezo sala bien makasi kita na kompase la pena noir. Chaussures, chaussures ou pas assez. N'aille pas, ok, bien. Voilà. Ça je suis une balle oui ça va sandale sandale mon kito qu'on a l'ingo sanate ça a couleur ou azapi aza a trois couleurs azapi la noire voilà en tout cas balata kaka ben la biso la masole a bien les os à la bien ensemble les a disponibles. Na biso ya ngoyo ba robu ekoti susu ba bi ekoti akaka voilà malamu TV number 1 benga biso na masole ya bien mama tala robe oza a l'aise robe na memili na sac o sac ezali vraiment benga biso ekosala bien so lingi sac na yo okangi photo vraiment balata akaka na binzembe na kino na binzembe ba bi femme de valeur. Eh, balata kaka kai. Vraiment, benga biso eko sala bien. Robe za disponible. Robe ekoti. Ba ino so bo komanda ki ba robe ekoti. Benga, benga eko sala bien. O wana pe a ble, wana pe bolina ki mingi ezali.
na sali pe susu na oyo pe na ika ki bolinga ngo voilà tala elamba vraiment eza bien makasi tozoleka merci voilà ba mama robe na biso yango ekoti ba mama nyoso bokomanda ki voilà robe oyo ekoti panzali solo benga ye benga mama wana benga lisusu webi kaka robe umela te voilà ba mama yango ekoti vraiment na sel makasi pona kuluka sui lamba oyo ezaki komona na te me na jui quand même moi ndamu voilà robe eza na deux temps boyebi eza na ya kotombola ndambu msupeze ya kotombola te nyonso bakanga soko lingi ya kotombola oyebi singa ke olingi ya kotombola soko lingi nyonso bakanga oyebi singa ye voilà robe eza vraiment disponible mama ah mama place ni yo kete na olenge nyonso yo kosalela ngo kaka ezotala ka yo voilà comme une robe na sac na ba harmonie oh ka grande dame ka te mama femme de valeur voilà ce qu'on lingi sac o kangi photo lingi pe sapato ensemble o kangi photo balata ka balobi sala nzimbu dia nzimbu na moi binzembeli voilà na ke na ena bracelet na ke na ena bracelet na ye ya bleu ko sala kaka ba harmonie et ça la cabie makasi voilà robe za disponible à toza libumu nene ndenge nini mama toza na taille nini robe kokota pe ozo respirer kitoko pe femme de valeur voilà balataka benga biso malamu tv number 1 ba benga ka robe na biso eza disponible katakata na biso pe eza disponible na tie na maneke hiyo na maneke katakata pe aza disponible babenga kaka eh la teli eza vraiment identité voilà ma maman robe na biso ezali bali balata kake sala nzimbu bia nzimbu na monde a été ka ozozwa mupepe et ça la ka bien makasi robe kenda vraiment tina se voilà robe na biso toke na ina sac na biso oyo so lingi sac okangi photo olingi bracelet okangi photo na bague olingi pe eloka litoyi ona kenango okangi photo voilà robe eza disponible na kitambala nango nga na kenango ka nyonso na ba bitambala parce que ba robe ango mais c'est ça kitambala suki na nga e baby ya wana mwini ke, ah, tole kaka kitambala pe salaka bien, voilà. Voilà, robe na biso, na kena wana sentir, oko olongo lano pe sentir. Parce que aza, na belastique, a benda naka, oko kota penza, azo benda na, kom po kotia sentir, kom po kotia na yo, sentir te, voilà, vraiment robe vanda, na mou pepe, oyo mama, o lati kitoko partout, oza à l'aise na ndenge ya sala pe balobi sala ndimbu dia ndimbu et la teli eza kaka identité benga biso aka na masola pia soli ngola ta kitoko chaîne aka moko malamu tv number 1 na kacha Paris vraiment s'abonner et ko sala bien makasi eh awa bala bala taka musala nde musala nde zo sala bien tala ndenge tokuma yay alele block ngebu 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 ba femme de valeur mama zalaka na temps nde ko sala bien makasi robe za disponible kanga futa kapsi obengi eko zala bien makasi voilà ba robe na biso ya moyo robe vanda vraiment na kina ena ceinture pokolo ngana pe ceinture pokolo ngana pe ceinture oke nu e pe ka bouye robe nda vanda asopa na bien ti na sima a l'aise okota parce que ye azo benda ne aza belastique bena filé
aza élastique azo bendana voilà toujours ma robe na biso nyonso eza na maputa na mitou vraiment balata kaka partout kokende voilà basa ki na biso yango yo so lingi sac yo kangi photo lingi basa ki sac voilà tara kaka e bangala kaka e mulungie mulungie na nega osana ti sac na biso kandi photo capture il faut ta capter voilà passe les pésali la bague et l'eau alto et puis la qui il y a au pays et zali en tout cas balata car t'as la vraiment robe maman robe à boy partout au kémé femme de valeur babenga car benga. Voilà ce que tu continues à voir. Robe chemise na biso. Vraiment, robe chemise est ça, modèle na modèle. Et bah oui, voilà ta kaka. Salandi ou bien dimoué. Voilà robe chemise na biso et zali maman. Et voilà ta kaka. Ngana kena ou toujours na kitambala na moutou, ça dépend. Tu es pas obligé ya kotia kitambala na moutou. Ce que c'est pela gana kitambala na moutou le kolanga. Vraiment, au tien au kitambala, ou soit au côté à périkinayo, tissage nayo, kangi soukinayo, au bendi chignon nayo, vraiment, ils ont ça la kaka, waouh! Mais ngai vraiment, ils ont fan mingi, ya kitambala, ne nepsi bino na te penda kitambala, na ba bilama la nganyon so, pote soukinana na se, eza ya kobeba. Yango vraiment na te kitambala, et kitambala, ils ont ça bien, eza moins de dépenses. Maman, yé koloka na kitambala eko sala yo bien. Ok, partout na kitambala, e sala ka bien oeza, e la teli na biso ya mokiso aza mwinda, nde sala ka bien makas, eza elembo ya mokiso. Voilà robe na biso chemise, eza li vraiment, robe etongami bien kitoko, vraiment, ah, place na okete, na fete okende. Robe na tize ka sentir na ye moko, robe yo elengi na ye, eza la ka na sentir na ye moko. So ti pa senti eza ki to bote. O eza nga mwa mounene. Eza na batay nyonso. Vraiment. O robo ele ki nga mounene. So ki oza mounene kole kangay. E koka opo nga mikolo na o kitananga. Na komo konde. Voilà. N'hésite pa benga nga tuna tay na yo. Ba robe eza li vraiment na tay nyonso. Taille kolekanga ezali taille pe na se kolekanga ezali na celle-ci pe na batupenda ya minene penza mama ya buo buo tubi kobanga te benga ngai to solola voilà robe ezali disponible vraiment balata kaka voilà bisala ndimbu dia ndimbu mama na mtalo mukie mama olati kitoko pe ozokongala nde sala ka vie et la teli ezakaka identité balata kaka le peko na onania number 1 ben abiso akana masolo ya bien ezo sala bien tozo continuer voilà maman toza na katia monde ya barobe na biso vraiment barobe sala ndimbu bien ndimbu et balata kaka voilà barobe chemise na biso ezo disponible na selon le bama puta moi ebele midel na midel balata kali puto boye bien on kate eh na na lobite yo mo deja ka oye bien mo balobi kaka elo kwanda kwe balata kaka mama talaka olati ka boye eh o simbi saki na yo place nini yo kenete esika nyo so yo kokota femme de valeur nga na keno kutna ba maputa na mtu wa ya. Tala ne pesi nga pua. Tala ne pesi kilo. E sa la kabye makasi. Mais tu es pas obligé de mettre foulard. Hein?
okotia tissage na yo, okotia nina ondenge yo lingeli, menga leo na sepeli na presenta ngo boye. Voilà ma robe nan anion so, eza na ba foulard nan ona moutoué, balata akat. Sali mwa lozombo, eh? Sali mwa disakate, eh? Esa aka bien. Na mwen cher mama, ola tiki toko, babenga aka. Na ke na ona sentir, kompo okoko na ope na sentir te. En tout cas, balata akaka. Tala elateli mama, nesa aka bien. Benga biso na masolo ya bien babi elateli eza kaka identité. Soki nous abonné te s'abonner na chaîne na biso mama ndeko za la malamu mingi ewolo. Voilà Robert disponible solini Robert au kami photo ndeko sala bien makasi. Hey, si kato bina na biso ewolo. Etikato mela na biso number 1. Kanga photo benga tozo zelayo. Voilà maman et la tenue est vraiment identité. Voilà toza kana katia monde il y a ba robe na biso. Voilà beaucoup travaillé, hein, beaucoup télémisa et ça a bien ma case. Et la tenue est à kaka identité. Balata kak. Eh? La taille. Robe za disponible, eh, maman. Bien travaillé, vraiment. Tina se ekita bien. Ko edite te, tout na maza vouman na ba taille nyon so na zap na na ba robe, eh, na nenge ya osaranate. Tout na taille na yo, eh, maman. Ope na lati, ele kinga pe mounene. Me ezape, na ba mezir na kati. Mukie na ngope zali, mwaye zali, kole kape su zali. Benga kaka, eh? To solo. Voilà, tout ça, quand on a fait un monde à la robe. T'as la robe, la bisou, maman. Simple, mais détail. À côté, ma bande, ma bête, moi, ma bande, ouais. T'as ma bande, à moi, ça bouille. Ma bête, il y en a deux. N'est-ce pas, ça, la robe, lengue, lengue. Voilà, robe, la bisou, c'est disponible, benga. Au cours, ok, n'a pas qu'il y en a ceinture. Au cours, on a une autre ceinture, hein. Aza pe na ceinture na ye singa na ye, aza na ceinture na ye. Voilà robe na biso ezali disponible ba benga kaka. Tai ou eza, tai pe koleka ngeza, tai pe koleka se. Ezali o. Benga, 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 o pambola ma femme de valeur to zela yo. Voilà ba robe chemise na biso. Eh, balata kak. Zwa detay. Ou basalie. Na kol ma o, eh. Eh, babenga ango kol ma o. Bien travaillé. Ou kota partout. Ou ba vanda na linga ou sanate. Bien travaillé. Balata kak. Et la teli eza identité. Kanga fota kapti. Na model a roba chemise ou yo lingi. Na koti ba roba chemise modèle na modèle vraiment ezota la kayo eza disponible maman femme de valeur benga. Voilà maman ba robe chemise na biso au choix modèle na modèle na maputa na maputa benga vraiment bien travaillé robe kita penza femme de valeur penza. Voilà. Voilà ma robe chemise na biso ezali. Il fait tellement chaud. Vraiment, la komi fatigué. Oyo pe ezali. Maman o bokomanda ki oyo. Et si la ki la blambe ou to kota, oyo boyebi na emisyon pe ezali. Et koti e ba maman o bokomanda ki ezali. Na sala on a sala ki liboso ka vert oyo. Si ko na sali pe sou na bleu. Si ko pe na sali na bleu, hein. Na bleu pe. Ma bon la mwen katana. Na komi pe a fatigue. Na komi fatigue na lembi. Voilà. Senti na mwen zaboué. Voilà ou pe ezali. Babenga ka. Mabaya. Na maputa
J'ai quoi nako mega nako lata na semaine hein mabaya hein na lembi penza voilà mabaya ezali modèle na modèle ezaka kayo eza mabaya modèle na modèle na makuta mibale hein na laxika avant goût hein mais nako lekisa na semaine. Ya matatati. Na Alexana semaine na lembi vraiment mouele ki makasi o mabaya. Ya makuta mibale. Mabaya ezali na kusala mabaya na semaine vraiment na lembi tuchenga no ba robe. Buta ba robe bopu na ba robe, usumu ba robe nde kusala bien tozuki nde malembe malembe. Bilo peza tellement vraiment mingi mala moko to kokola xati to ke ka male male me de bezo longa pe male male vraiment ba rivage muti ki chasa e koti na ndenge ya kusakana te benga biso vome kozala bien mama sabone po rataka ba episode na biso te tanto kotsa biloko mala moko yozala na tan yango neza pe ka tina ya kusabone hein pole muso mo atongo ya ko benga eza susu te. Voilà, s'abonner pour Ozala bien Ozala Nata. Nyonso na lekisi ezali. Merci beaucoup. Na balandi ya Malamu TV. Kakande na lobaka. Na linga kabino miye. Mouye bi Malamu ye. Bozali awaye. Voilà Malamu TV number one. Na linga kabino mingi. Benga biso na masolo ya bien. Kakande na lobaka tango nyonso. Kobosa na losambo te. Zala na kat na losambo nde kosala bien. So kiye swayete. Tokute ene misyo msusu. Merci beaucoup. Au revoir.